puis la ndenga zananga na bien depuis 2012 et tout qui na point noir déjà et puis azali dans le pang et puis azama maman le pang depuis 2012 son na beau sanitaire azala déjà maman le pang c'est comme mutu aza maman le pang kwa somba kive oya $50 soki $70 olembana siko abandane ni pour le babongo ba question ka ba journaliste ya on a lobby e banda ki boni pona ndimite kalunga na mayelo azana ngomba moka bandika ko lobande mwana et ça le mot c'est ça qui était yango ya répondre ki bongo na ibusu ba bêtise wa bimisi ya ko ba ninga ndema mo ba fesse ba robinet ba chaka so iba ngomba lobaki lo rotenyo so ni bi mate o bêtise mbia ka boso na bana batana liboso lobaki bêtise te liboso lobaki makamso abaki soki ansaza kitokote ngala na tele ki émission on a ki ko ibuta baki ansaza kitokote donc là quoi côté li ba maman na ye à côté li bana bandi kuna basi ozo monde na ko ka baki ansaza kitokote même ansa baki kalunga kitokote c'est pour ça que quand c'est caté tango bango ba fingiye batindele ba audio ibuto like ça avec ça ba audio on a tournage tango abatindele ba audio ndesi koyo yepe asa nini a fingi parce que en sa finga ki kwa ni lokote boyna boye yepe asa nini a fingi alors ba bino bongo ana loko moko boko sambisa kalunga te olobi ya mabewa alobi kaka mwana asali nini azwi ngai so to abande ko na bango basi faut apesa biso ba respect ozo mona so imuta fingi ndeko ya mwasi moko biso so to sepia na mote ba injure wana pas possible mal sengi pardon non pia pour te mais bazongela yango lisusu te pour dire ça ça y côté ansnani bon bayoka na te balingana na bango te on est hypocrisie si la paix a quelle raison la paix sera si la raison hypocrisie ozo hypocrisie bino boyoka na bino te bolingana na bino te bolingana ka ya munoko c'est eza ebele ko biso to yebi ko oya côté la ine c'est ça mutu moka esenga binanga Gabriel tokena na biwa Belleville mona mwasi mo baye ko tekele bilamba ka Belleville abaniki ka bwa ke ko bekela lamba na sématique ko basha ta ima be oh tozana ba communauté bazana talent na mboka wo ozomona bat bazo bimiselo ko moko naturel sans polémique pour avoir succès donc aussi les lourds moko naturel et ont bima sur place et ont créé sur place aux hommes et à des fois look en caille pour à la comédie donc ils ont bima sur place vraiment demain va bibaguer va c'est le zone pendant la scène na zone la scène donc à partir il y a semaine tous au banda déjà na zone ya dia musala na zone ya dia musala la pema qui vraiment la pema qui vraiment na internet yesu makao odate bazo lobaka nanga yekebi pour lobele otenga bino lobani malobani na lobele oten basi pona musala vraiment eloko batolo de kare mini pona mwana kocha mwana ba miniature ya gabi poza mama nana tie na miniature bino biso kasi bino tie na miniature bon a tena miniature comédien a tena na miniature bebisa bino do tena na miniature ya popo parce que ma kalunga le bec moi na zué yo bato siko soka bi mo na zué ndesa lini senga lobi bon muluba zwinge longi nanga na fingi yo donc c'est que yo le soki yo siliki c'est que yo finga kinga pour ansa baki asali comédie siko ma kalunga bi mo bimba na ngai siko ya siliki la nini c'est que finga ki kalunga c'est pas silité ya boyde pour la ba fingi mo na kata page na page mona siko page wapi bo kalunga ke kota na page ke fingi ba tu kaka nde ba page mona ba mo tsheba oh papa mama nanga bino nde mtu boluka makambo nyonso dino boluka konsa makambo grave ye ansa lobi aloba biso sato yo kakinde ngaloba ki alobi ki no kalunga za kitoko te biso sato mona kango soki ba biso ki nani mtapibia kango seleo
et là il n'a aucun baf bon ça vidéo pour effacer mais nango te efface pas efface mete bon hier c'est les oiseaux qui ont des il a un téléphone et casse bon effacer il y a c'est que c'est les effacer c'est pas jouer en boîte aux hommes c'est ça kalunga wana za marié ana mobali na ye o alula ye abala ye bongo abala ye ndenge oyo ya lingela vous comprendre donc moi si o babali de ana mbongo bani aza mabete kati bato basi mabene biso yo pona to balite o de basi bali ye a moi si mabete baluli ye ba peseli ye mbongo vous comprendre pena mobali nini mobali kalunga za kitoko nete so yebi aza kitoko pai aza mobali moko te ke o soki andenge nini te aza bien o lelo soki abina Gabriel na bala yo oui vous comprenez oui o kakole ne sika moko te ana tayo mibali bazalaka nango bato balula aza nango nyonso là très bien Gabriel oui oui vous dire un c'est kitoko te vous omona ye alobaki par rapport ya aza mwasi ya mutu vous comprenez beaucoup loba buzoba na kombo na été parce que babali ye déjà asali nini asali le côté ata biso babala ki été kalunga za déjà amukolo amwa mukete oya osana na kombo de lokwa zoba na télévision pourquoi pas bimisana lokwa zoba non aleki basiski ngai na kotela ka mutu te na za pe mutu so se mabe asali mabe ozomona yo nga sina le ka te bena loba mutu taye kuna longi mabe na finga mutu te nga na kane ko chuba ka litonga chu na kimi nanga ozo comprendre pena likambo eza yango ya solo na tumboli nanga mutu na tumboli nanga ye yindi nango na internet na kimi nanga mais na sina na le ka te na no finga mutu to chulo watu wa chu na kimi o kimi no mais na le ka te na no finga no yo wo te wa lo chuba to finga mutu te bomba daga na finga mutu te vina biso oyo vina biso artistique so ça ilo moko eza bien te yebaki okobima ozo comprendre singa za la question na scène na likam so ina ba ko lebela ngwe tala nga te na faina non silika te na faina ngapona bike ngamu na sala ki yango ngaseke ngamu na milikeli makam ozo mo c'est ça na finga na ngamu tout hein baso na bika nde vérité moko parande e ya mabe na vérité so pela vérité o lo batia gabi et yo pe ko sala ngote yo pe ko so lingi no vérité te ko sala ngote oh et puis on a pris balek da basingi pardon puis ko ketina baluka kai to akaba nini donc gawo ko kama bote gabi dota ba on so tu aga luka kai aketi ba nyani abdanga na bon ya mayo mikolo epela kaka bandoda basingi ba pardon c'est que basenga pardon après avant ya ça la biloko basenga déjà avant abasenga avant après permoza sikomo ambo kasi bafinge muta pasi yango la sa pasi na ye te ça on go dans go te alete ba ke bimisa toilette mo se que ça ta yo peut-être na la lien ngote ya manzanza eza pas j'espère que ça la chaîne mo buya la chaîne na donc quoi Yves Pandi donc et pas Yves voilà moi que internet zambi na bolia kasi yake bimisa pomona siko passe yango bien siko ya sani bafinga mutu te et puis la ndenga zana ngana ye bien depuis 2012 et puis la kina point noir déjà et puis azali dans le pam et puis azama maman le pam depuis 2012 son na bosanité azala déjà maman le pam c'est comme mutu aza maman le pam kwa somba kive oya $50 ce qui $70 olemba na ngote amo misala na bada tu ka ba gena te ka ba gena bloko msuno mo sala na ye so no so wana suko o sa ni mambo o internet to nzambi kasi ba finga ki kasi nga landa ki yango na landa ki yango ba injure wana o ansabi misaki asengi pardon kasi asengi pardon mais ya ke na ko lakisa na ba paso ya mona ka makam na yo ya mona ka sipo to lo bani to lo bani suko popo ibutu bafinga moi c'était c'est pas bien suko bafinga moi c'était parce que mutu no sauta na passe vous comprendre ba biso ba Gabriel to na ba matonge to yaka déjà na mo évolution moko boyi
bato ebele mpe baza bato ya pasi misu bauta pana bakati kuna na kati mpenza moya koloba eza te oya koloba bayini yo topesa kombo te na misu bauta babima na bakati mpenza ozo comprendre ce n'est pas bien kofinga bato so oza besoin ya buzz ya succès créer ça lelo omonde baninga basalaka oza na succès neti bapaka lobi est-ce que problème za posa buzz aposa buzz te parce que a créer comme sur place osa makambo oyo neti nga filme nga so azangi paka lobi na mona lwana kufa ngani ngozangi c'était ozomona ngani ngozangi c'était paka lobi za mimika bongo nazangi sa bango te ozomona succès eza bongo nga Gabriel mpona sa succès kaka te funa finga mutu mpona sa lelo mo boye sepesa mutu te non bongo te pandination mibali batika c'est pas la première fois basala bango mingi surtout ans wa mutu nanga wapa mutu nanga sona bia mutu nanga te na kosi oza mutu nangai sopo yawa yepo kabelinga mwa mbongo kekota liboso kuna ngokota ozo comprendre pourquoi belinga pe mbongo na kina wa pe donc bino na ba marquis ya bato na tchaka na cœur na ba Herman Kasso wana ba soda nanga donc so na tingami bango mbongo fe kweya sa penda ya sika fe kweya de baza ba misu bakabate ozo mona ba misu bakabate yebana mais bango misato na bakaba ans déjà banda kala zaki mutu moka kabaka déjà ayebi déjà nzambe asambelaka mpe makasi ngana yebi ansa asambela makasi mama bango edika ye na ndenge moko boye ozo comprendre mama anso vai na yo comprendre que mama bango edika ye na ndenge moko boye mais na comprendre que ce potoka ndem te sala bongo nazoyeba nanga te nazoyeba te en tout cas donc nga na kota na bango te mais oyo esalinga mpasi eza kaka oyo ya mpona kalunga benjour wana na ndenge afini mpe epela esalinga bien te nakina lelo soki biso ba Gabriel tozali mbongo poto se mutu osoma damu tuka $8,000 poto eza 5,000 mutu amutayebi ndenge otambwisa makambo na ye ozo comprendre mutu amutayebi ndenge otambwisa makambo nde mosusu apréféra asomba nde lopango na ye atongaka nde malemi mosusu oyo azwi ka première occasion mwa 5,000 ake poto okenda kosala ata ba 3 ans kuna ya touche ti obandaka kosala ozomona me moto aza déjà azwi mwa 5,000 6,000 na ye 7,000 na ye mwa 15,000 na ye ake awelisi asali nini asombi ozomona ati basundiata na basundiata na lopango est ce que asala lobango bango te sundiata asala lopango atongaka me aza moto akinya okoyoki ete ngai nalobi yango sikoyo alopango na mbinza ozomona première occasion na ye lera awuti kaka ngola oyo bawutaki na bavideo loin lera ye acréer avant na sui zikisa mamwe zikisa mopoye mobali ne pe bien ozo comprendre donc mokili oyo yo yebi non oyebi mutu te makambo asalaka cc olinga koloba mingi te parce que epela za mama lopango nani epela oui epela mama lopango depuis 2012 oyo nga na yebi ete ozalaki na point noir c'est ça nga welo na osengaka na anse vraiment anse abima na makambo oyo soki osala imour asala imour na makambo susu bakombo ya bato te na kombo ya bandeko na basi te mpo osala imour non sala imour na ona makambo susu ozomona c'est ça mutu so akosepela nde nango te mutu so avai na mobali na ye mobali na azokomprendre te koma kofinga mwasi nanga boye parce que pa yalobaka na ye te ozomona mosusu namoni aye kuna o ofingaki saisai saisai na kalunga basalaka publicité esika moko bazalaka mingi na saisai mama akalunga alobaka saisai na mwasi nde baza basuba mama yele te ebiso mwasala kala siko abandaki ndeni mpo aloba bongo bakesoka bajournaliste yango nalobi ebandaki boni mpo na ndimi te kalunga na mayele aza nango maboko bandika koloba ndenge mwana ete saisai asalakelo moko esepesaki ye te yango ye arépondaki bongo asenga pe ndeko ne pardon esila basalaka banini soki je ezali nani sesa abengaka kalunga basali publicité bazwi mbongo na bango donc obimisa yango mpo nani yo ofinga motu mpo na likambo moko eleka kala oya koloba ke wafingaka intel wana ndeko na yo
ça c'est basala esika mona kalunga basala ba publicité na bango mama kamba c'est azui ko pa ben kalunga omona bango bato sa ba bango na bango oyo kota makamba bango kwa na sens te oyo yeno kaka wa finga kaka kalunga nous ça ko lukaka ba base ko lukaka ko tombola cette fois-ci ko tombola les ate ko tombola les kaka kalunga ochichi na ans ozomo c'est pas bien. C'est pas bien. C'est bon, bah le bac est le retenir sur les nez. Vous bêtise bien que vous n'avez pas la bataille. Les bossons le bac bêtise, les bossons le bac m'a comme ça, avec ceux qui ont ça tout côté. On a la télé qui émission, on a dit que il vous tabac qui pense à tout côté. Donc là quoi côté les maman naï. À côté les bana bani, on a basse. Aux hommes, là quoi qui a bac en ça tout côté. Même en ce pas bac qui calme à tout côté. C'est pour ça que quand c'est caté tant que bango ba fingiye batindele ba audio il bouto l'accès avec ça ba audio on a tournage tant que abatindele ba audio nde sikoyo yepe asa nini a fingi parce que en sa finga qui kwa ne lokote boina boye yepe asa nini a fingi parce que ceux qui confient c'est bango ba finga quitté yepe linga raison ça te kasi ya garbeza boy ya bandaki émission le apesa baninga bandi ko concerter wa baza base ya bandi ko critiquer baninga ko bule poto mengo sabino boy aponde baninga ba c'était lokola koto mo mobali azate ya koya ala remplacer mobali ye pas asali ya muti oh e komi bongo ko so nyo so ko finga les akite ibuto ngara yate nyo so abso moto créer rango tant que tu vas pas se faire na monter propos ya ans oh lo baki na mame pela se faire na monter biso surtout to uta bisika soki ya ndenge ni et puis maman kalunga kala mutaki to ko pas za kite ba photo ya mwana pe bimi est-ce que ça malin eh mabe ce qui dit comment c'est bima kite est-ce que ba photo na ngai bi ngai bi mate kalunga lo bima beta bika ka mwana azwi ngai siko ko silika ona nyonso euti wapi c'est que ba finga ki kalunga lo mabe ya mwasi ko kalunga bika lo na mabe mwana pas lo mabe c'est ça pour moi la ko la kalunga te ko o che mwana po afingi mwana te elongi mabe te ata bokesa mala parquet na jija ko benga na bino alors ba ka asali ni o lo bia zuiye oh ndeli kamba ko ya ko samba yango bokeni alors bana bino bongo ana loko moko boko sambisa kalunga te olobi ya mabewa alobi kaka mwana asali nini azwi ngai c'est ça kalunga pa mabete oh na kama bato ba kalunga mabe belle vie mabe oh est-ce que belle vie mabe patala ke na soni tonene moi ça me serait le roi oh kalunga mabete aboti ba nyona ba ne ba kitoko. Il faut respect ezala. Nous doit bande ko bango basi, il faut appeler ça ba respect. Ozomo. Soki muta fingi ndeko ya mwasi moko. Nous sommes aussi bien en monter. Un jour on n'a pas possible. Pas possible. Malsengi pardon non pia pour monter mais pas zongela yango lisusu te. Po déjà ça ya ko tel ansnani bon ba yo kana te balinga na te. Balinga na bango te. On est hypocrisie. Si la paix, ça a raison. La paix, ça a la raison. Hypocrisie. Hypocrisie. C'est eza ebele. C'est ça. Ah. Na préféré na ya te na koma bongo ba tu chancer bino déjà ma donc il faut que timba so nzamba la kiso déjà ke makambo ngoyo faut timba so benga to na so tengelinga bato to jouer na bango so na moni mutu moko na ngana isa papa na ya te ya mupepepe koma vous comprenez ya mupepepe koma nzambe aza bolingo ndalinga nga lelo oyo lena za la kaka basi mo boy ngana yebaka ta tokenda fete mo boy tokenda ba artiste belé tokenda ka anniversaire a mutu mo boy ba artiste tokenda ke belé
mais artiste moko ayaka wana pou abwaki ya mopepe na bela otake bakata bela